Seigneur, te pèsio merci. On a pema na bomo, il pema kasi au pesi biso. Tikala nzambe seko na seko. Kombo na yo na tongo oyo ekumisa mapesa nzola. Tozana mokeli mosusu te obele yo. Tozana nzambe mosusu te obele yo nzambe ya Yesu Kristo. Pesa biso kimia mpese. Présence ya moko na moko esepelisa yo. Baye bazana banda kopena banzela. Opesa bomo ilobi kope makasi ya ko rejoindre biso. Seigneur, nzambe ya kimia. Kimia oyo pesa kina bayekoli pe bandimi. Eko kela moko na ngonga oyo. Kati na mabota na bandako na banzela. Mwinda na yo esantu engengela biso. Banda na biso pe silisa na biso. Tobengani nyonso ezali contraire na seigneurie na yo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom puissant de Jésus. Nyonso ya divagation de pensées. Il y a distraction continuelle. Il y a voyage astral. Il y a sorcellerie, magie noire, magie blanche. Na détruire yango. Au nom de Jésus-Christ. Disposez motema ya moko na moko. Toyo kayo, olobela biso, lolenge ba yekoli, bazalaki koyoka. Na kombo na Yesu. Amen. Amen. Est-ce que toko beta lisusu maboko pona lokumu na nkolo? Tala moninga na yo, yebisa yebo ye imalamu. Yepe azongi sela yo na yo pe lokola. Ok, très bien. Topesi nzambe merci pour na souffle de vie, pour na dimanche moko. Abakiseli biso lisusu na bomo ina biso. Olala kolamuka ezalaka habitude, mais habitude te. Nzambe azwa lokum. Tolingi komona mwali kambo moko très capital. Saint-Esprit est le bien abisoto pour kakozonga sima. Il y a des choses où beaucoup des enfants de Dieu ne comprennent pas. Bazoya église, soko tunyo ya église pour nanin ayebite. Église ezanin ayebite. Tolingi total moi ba critère. Oye pesa meli mwana na nzambe kwa benga mamu Kristo ya solo. Donc tolingi tozonga mpe na fondement. Est-ce que motomoko zananga d'accord? La danga ya avec beaucoup d'attention. La lingi na tangisa. À côté ya teme na kotangisa, lokola tozo solo la. Yo la danga ipo makambo e kota yo na mutu malamu. Et koki kozongi sayon anzela peut-être aussi kenda musika. C'est pourquoi même balo sambo na yo est efficace. C'est pourquoi oleli le changement exact. Tolingi to le belanini lelo comment na kayena yo l'appartenance à l'église. Motomoko la ni bien. Ozondi matendengeni. Nani oyo babengi mo Kristo to mozalani ya église wana tokota l'église ezani euti wat ebandaki ndenge nini nani asalaki yango nani akoki komilobaki azali 100%. Condition nini esengeli na moto po abenga ma 100% lokola toyoka ngai nazali eyambatel à 100%. Oui, koloba 100% c'est bien, mais il faut l'enseigner. Amen. Est-ce que yoki ba grande ligne nangai intéressé yo ce que intéressé yo pepanan le miracle ezate. Mais na kati oyo koyoka miracle koyiko salima yango moko. Lelo délivrance ezate. Mais na oyo koyoka ekoki pe comme ma délivrance. Tout dépend ya foi na yo.
Amen. Appartenance à l'église. Ozala. Komiloba. Que nazali à église de réveil. Nazali musulman. Nazali kimbangiste. Nazali orthodoxe. Nazali protestant. Nazali catholique. Il y a des critères. Yango tolingi tolobela lelo. Alors tolobi kozala wana ezana ba critères. O tuta tolo, o mata o kita, batu na yo na pongi, o la muka na pongi, o grave yango na etando motema na yo, lokola bana na Israël. Bazwaka di commandement ba grave yango na mitema na bango, ba komi yango na etando mitema na bango. Lokola ba Kristo ya lelo baloni bolingo. O mibeko zomi tango Kristo aye azwi achiango na mobeko moko. Mobeko yango kombo nini? Mobeko yango nini? Oya lingi asilisi ngambo. Oya lingi akokisi mobeko. Alors ce qui te lubi mobeko moko na bolingo tozonga na 10 commandements okomona ke ekobala 10 commandements. Mais tant ezate tozonga na 10 commandements nazongi nano na appartenance à l'église. Mon église est la kisinini. Église na ke église. Attention, bato ba confondre avec église na paroisse. Est-ce que tous ceux connaissent bien? Na kei paroisse, na kei kilite sale makana paroisse. Église ezali ensemble ya ba paroisse, ya ba cellule, na banini. Tolo bananu mibale wana. Logo la église na biso ezana ba paroisse ebele. Awa lokola na centrale kombo ya paroisse Mont Sinaï. Okokipe koloba na kena paroisse Mont Sinaï. Est-ce que tu comprends esika wana bien? Toleki tolobeli église. Église est la kisinine. Église est outil na mot grec. Mot grec kombo nango nini? Ecclesia. Qui signifie appeler ordre. Église. Et outil na terme oyo mo oyo nini? Na monoko ya ba grec ba bengi yango ecclesia. Soki tozongi na français bato babengami bachami libanda ya nani akoki ko complete ngai libanda ya nini ya mokili nzamba poni bato na mokili amemi bango na esika songolo basangani bato wana batiki mokili basangani yango de babengi église oyo azokoma soki okomi mpo na lingi etikala libela osalaka confusion te. Est-ce que moto moko alandinga bien? Tunanga mpo na nini bamosusu bayaka koluka mibali na église, bamosusu bayaka koluka basi, bamosusu bayaka koluka mbongo, bamosusu bayaka kosala mombongo kodefisa biloko yango wana Jésus mokolo moko asiliki akuti na ndako ya Nzambe ba changer de monnaie bazo changer mbongo wana pendant que kili tezoleka bango bazo sala nini bazo changer mbongo bamosusu bazo teka ba pigeon bamosusu bazo defisa na mbongo na intérêt bamosusu bazo sala nini likelemba non
alobi église ezali bato bachami libanda ya mokili. Donc makambo ya mokili etikali wapi? Libanda. Balongoli bino na système ya mokili. Bamemi bino na église. Pona kosala nini? Volonté ya Nzambe. Les chrétiens sont appelés hors du système du monde pour être en Christ, selon 1 Corinthiens 1, 2. 1 Corinthiens 1, 2. Rapidement, Matthieu Ezamilaï, nakosala kaka 55 minutes. 1 Corinthiens chapitre 1, verset 1. Je lis au nom de Jésus-Christ. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. 1 Corinthiens chapitre 1 verset 2. Verset 2. À l'église de Dieu qui est à Corinthe, à ceux qui ont été sanctifiés en Christ Jésus, appelés à être saints, yango tolobi liboke ya bato bazwi bango na mokili bamemi bango hors du monde appelé à être saint. Nzambe na ngai, est-ce que moto moko azolanda ngai? Amen. Yo olandaka nga bien, etikali moke na bongiselo vitalo 1, 2 seulement. Et à tous ceux qui invoquent en quelque lieu que ce soit le nom de notre Seigneur. Premièrement, dans la Corinthe. 2. Pena ba oyo bazobele la kombo ya Yesu lokola mokonzi pe mobikisi bisika nyoso bakoki kozwa. Alléluia. Nzamba pambola mutu moko. Vanda. Paul abengami kozala ntoma ya Nzambe na nzela ya Yesu Kristo na baye ya Korinto pe baye onte ya molongo mobimba babengami ba Kristo pe bazobelela kombo yo lokola mokonzi pe mobikisi. Toyokani na point wana tolobi bato babengami hors du monde. Les chrétiens sont appelés hors du système du monde pour être en Christ. D'après 1 Corinthiens 1, 2. Sur ce, il y a kolobani. Tozana sorte mi balé. Il y a église. Kangaka yango. Dans une église locale, une église universelle. Dans une matière, il y a affermissement. Pour ceux qui parlent pendant la semaine, on a mosala. Mais makambo yo yebi angote olinga kaka miracle. Olinga kaka délivrance, enseignement oboya na yo. Yango lelo olinga te, toza na enseignement. De l'autre zananine nako kitakuna te nako ganga pete loba mpeve zwanga nako ganga mesoki ezwinga te na sengi na mpeve zwanga te potango ezwaka na ndenge na kitaka na se wana na yebaka te. OK, Nzamba pambola mutu moko. Alors église locale yango oyo tozali awa église évangélique blanc du monde Yawad. Ya esiko tozwami na masina. Ya esiko tozwami na ndeke to na kati ya RDC. Église locale. Na kokota kuna mingi te po naza na objectif mosusu naza kolanda. Alors église universelle
ndenge bauti koloba na mokanda balobi d'abord na Corinthe pe na ba oyo nyonso onte ya molongo mobimba oyo bandimeli nkolo Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Amen. Amen. Na bisika nyonso bazwami ndenge Salomo lors ya dédicace ya temple tango atelemi na kati ya temple alobi nzambe alola natongeli yo ndako oyo o agreye yango o sepela na yango lokola natongi yango moto soki nani esika kani akoki kouta tango akokota na ndako oyo kobelela yo oyoka ye pe osalela ye. C'était sans exception. Ya monoko na ya loposo na ya ekolo na ya balabala na ya commune balobi loposo nyonso rouge jaune blanche noire. Alors bato baza mal enfermé pona bango ezalaka église ya songolo, église ya de noire, église de tel ou de tel. Zamba pambola mutu moko. Alors kolandisa ma verset doit avancer. Alors église ezalaki fondée quand na mokolo ya Pentecôte et pas ya nani et pas ya Yesu Christo ye moko. Dans les temps bato bazalaki kosangana na batempelo bato bazalaki komemana balongwe awa ndenge tokendaki ngomba tosambeli ekomi église balongwe wana bakei kote mosusu basambeli église ezalaki imitation. Amen. Amen. Ezalaki na lieu fixe te. Mais tango Kristo aye na mokolo ya Pentecôte nde mokolo yango tango Saint-Esprit ekiti bato bayambi molimo mosantu banda mokolo yango église ebandaki mpe kaka wana. Donc véritable église oyo bakomi kobenga Yesu aza te me bazobenga ngo église. Yesu aza te komi église ndenge nini? Moto asalaki église ezalaki Yesu na mokolo nini? Na mokolo Pentecôte. Mais okei esika Yesu aza te kombo ya pasteur monene, pasteur atombwama, Yesu akundama me bazobenga ngo église. Yango nalobi tosalaka la part des choses. Soki eza paroisse, eza paroisse. Soki eza cellule, cellule. Soki eza communauté, eza communauté. Neti na mboka na biso tozali na pays moko laïque. Laïque c'est-à-dire moto na moto asambela nzambe na ye mais sans toutefois troubler l'ordre public. Pentecôtiste asambela na ye, musulman asambela na ye, mpevalon asambela na ye, bakisela ngai catholique asambela na ye, mais bato na bato ba respecter mibeko ya nini ya mboka. Mais nyonso ekomi église ndenge nini? À ma connaissance na lecture na sali église ezalaki fondée mokolo ya Pentecôte par nani? Seigneur Jésus-Christ. Moto mususu te asala église banzambo babima na yebi esika bauta te na yebi mutu te na yebi makolo te. Yo kanga banda lelo ke église eselemaki na Yesu Kristo na mokoloni na Pentecôte lorsque Saint-Esprit ekitaki likolo ya ba disciple. Soki to avancer église ba musu balobi etongama likolo na libanga d'après bango mais nga na yebi ke église véritable etongami likolo ya vérité. Vérité ngo ebimaki quand mokolo moko Yesu chemin faisant na bayekoli na ye atelemi quelque part atuni bayekoli bato bazoloba nini mpo na ngai bino baye boza na ngai bozoloba pe nini mpo na ngai. Moko atelemi alobi ozali Eli, moko alobi ozali Jean-Baptiste, mosusu alobi ozali prophète oyo asengeli koya.
moto moko na kombo ya Pierre atelemi alobi yo ozali Kristo mwana na Nzambe na bomoi. Tango atali Pierre alobi très bien dit. Ezali mosuni na makila ndi révélé yango te, mais tata na ngai oyo azali likolo ndi révélé yo. Boye ngai pe na lobi banda lelo ozali lisusu kombo nezaki nani Cephas. Banda lelo okomi Pierre likolo na libanga oyo nde na kotonga église na ngai. Ezalaki Pierre lokola libanga te po Kristo ye moko azalaki libanga. Église etongami likolo ya vérité oyo ezalaki révélé ke yo ozali Kristo mwana na Nzambe na bomoi. Nde wana banda mokolo wana bato bandimelaki babengaki bango banani ba Kristo. Amen. Amen. Donc église ezali ya nani ya Kristo. Est-ce que moto moko alandi bien? Nazo we la temps. Alors tokoya ko développer ngo mokolo mosusu. Alors na we tena appartenance à l'église. Nani oyo akoki kotuta tolo ndenge na lobaki na ebandeli ke nazali à église. Il y a des conditions à remplir. Il y a une façon où esengeli moto mi conduire. Quand le bato wana balongwe na mokili bache bango hors du monde. Dès lors qu'ils ont commis hors du monde, il faut marquer différence. Lolenge bato mokili bazali na lolenge yo moto oza na église. Po olati kombo kaka soki to sangani te partout ozo tambola bakobenga yo mo Kristo. Pona motema kosuka toloba kaka nini? Awa tosanan lata kitoko lolenge moko ya mo Kristo lata elamba ya bien bomba masasamba na yo bomba miliki na yo bomba mipende na yo lata lokola mo Kristo, c'est-à-dire habillement ya Christ ezalaki makolo ezomona na te nzambala ya molai ozoluka elongi na ye po mona pe nzoto na ye na taille na ye moye ezalaki te. On est là bato bakoma tolati à la mode serré tala kalibumu evimbi tala loketo evimbi tala makolo nyonso libanda te mo Kristo na origine ya mo Kristo c'est que oyo monde ezosala mode ya monde yo tango ye l'église apporter différence comme le Christo. C'est pourquoi je me rappelle même mokolo wana tango bamona ki Pierre akimaki ba détecta ki facilement bato bazala ki ebele na nzela Yesu akangami kuna Pierre akeko bombama quelque part tango bato bazole bazotala bato lere bakomika ke sika Pierre oyo lokola moko ya bato wana bamonele ke nani elateli ya mokristo il faut être identique même ce qu'on l'obité mais batali kaka habillement balobi oyo azali réellement mokristo même kitambala na yo wana ça dit quelque chose un jour na côté ya sur le mystère de la voile mokolo mosusu oyo ayebi makambo ete kitambala nini kononisa bato kitambala nini soki molunge basili na mutu echaka basili na mutu ye azana oya ye raisonnement na lobaka na mutu avant oloba avant bimi sa réponse tala na no bible lobini soko tali bible lobini te ko wela ko lobate ko wela ko critiquer te bongo mukolo bako ya ko kanga yo bible tieli kambo na nzela yo yo solo baki yo ko lobani okomi mona liboma zamba pambola mutu moko tozote ya na bien na boyi miracle makambo na zote ya soki eza te miracle ekoya te mais foi oyebi église mosusu bazalaka na bango na délivrance te bazalaka na bango na prophétie te mais kaka parole ezobikisa est-ce que nazoloba ya solo be na kosi bino telema bomipesi mingi na délivrance bomipesi mingi na prophétie
parole moyen vendre des athées. Yo moko lo pratiquer parole obandi ko yamba na makambo na motem na ye sakolela ngai ba sakolela yo nini yo yebite oyebite ke nzamba za ya bilaka oyebite ke soko tamboli mabe ozo tambola l'encontre à volonté ya nzamba et les méchants ne resteront pas impunis voilà yo ozo tambola mabe olingi ba lobela yo bénédiction soki ba sakoleli yo mais ba ko sakolelo yo zali ndi okoyoka mususu prophétie wane chaka batu libanda prophétie publique makambo ya mutu baya kolobele libanda tango yo zosumuka oyebite ke likambo moko te bombana ekozanga kobima libanda zamba pambola mutu moko donc ndengo mibomba kama masumu kuna na prophétie pe to kama na prophétie to kama masumu to salani makambo yo prophète nani bawela kina Akab Eli Michel makambo etoni ola Samuel alibi bobengela ngai prophète ner balibi prophète moko azalaka koto yokaye prophète nani Eli wana te ya sakolelaka nga makambo malamu te asakolelaka nga toujours amal mais tu te comportes mal tango prophétie eyaka pona koloba ce qui est caché les révéler en fait que exhorter yo et amener yo na conversion mais na tango yo zolinga balobela yo mabete mabena yo baba kolango mafuta ngate soko kim pardon natindi okimate mais soko kima pona polo na ngai na masumu toko yoka na te pona za hors du monde quand même il faut bato ba yoka nga ndenge na zote ya boy ndenge na tambola ba marquer différence tango na zalaki na monde na tango na komi mo Kristo il faut bato ba tala nga ba cha différence wana effectivement mo susupe akoya wa yebi ngai tango wana nazalaka tango azomona ngabi effectivement to moni changement kati na yo zamba pambola mutu mo mutu lokola napona nani Marcel papa Marcel telemana ya yebi nga tango nazaki na moki tango zomona ngasiko atiki ya ye église azaki ko sambela na église moko na rond-point ngaba siko lokola bongo mina observer à moni changement c'est pourquoi zoya donc changement na yo il faut être le sujet ya conversion il y a plusieurs caractère na yo habillement na yo façon de faire ozaki na mokili ozolinga mbongo oyepe na Kristo ozolinga kaka nini mbongo o changer na nini eza na mutu mususu pona mbongo akokangisa meme ndeko na yao mutu mususu kola mbongo akokangisa ndeko na ye ennemi ba ya solo akangisi mpe ndeko na ye ennemi akangisi na pasteur ennemi akoza nini ayini ndeko na ye akoza nini mais tango ozaki na mokili bahabitude wana nde ozalaki nango okomi mo Kristo les mêmes habitudes demeurent toujours changement ezali wana nazoloba bien naza na nzela nazoya naza na nzela nazokota so na nzela bien alors il y a des conditions. Première condition. Comment s'être repenti. Appartenance à l'église. S'être comment? Repenti. Où se repentir? Quand on a un examen de conscience. Est-ce que vous êtes convaincu que vous se repentir? Dans un verset belé, premier, deuxième verset. Actes des apôtres. Chapitre 2, verset 28. Pasteur Jean-Pierre Yaka na version na yoana. Oui. Vous avez un micro. Toké mbangu mbangu na zana mateye belé. Oh Seigneur Jésus, merci. Totangi, acte, chapitre 2. Acte des apôtres, chapitre 2, verset 38. Verset 38. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus. Pierre leur dit: Repentez-vous. Et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ
mwana moko na bino abatisama na kombo ya Yesu Kristo babi batisama na kombo ya Crispin na kombo ya Mahomet mususu nayo tekala salela bango publicité te mais babi batisama na kombo ya nani bateme nyonso ozo en dehors ya kombo ya Yesu eza bateme te nani alobaki na bango Pierre, l'homme de la vérité, l'homme qui a été révélé. Ce qui va me soucier, c'est la révélé, mais à Pierre, Dieu s'est révélé. N'a pas détecté qu'il avait affaire à Christ, moi, na Nzambe, na bomoy. Ba musu bazali ko tambola na Yesu bazoye bayete. Mais ba bazali banane. Ba yekoli. Oui, c'est vrai, pasteur. Et ça n'est pas une église, c'est une église des années. Amen. Yesu azanani. Mais il y a une église mikolonios. Pour bref, il y a une église qui n'a Yesu butumoy. Mais tant que tout ni motuna, bato bazolo babazolo. Mais bino pe bolobi nini. Yoka mutatambo la ganaye. Oza Eli, Oza Jean-Baptiste, Oza mokona ba prophète. Bazola la naye. Bazolia naye. Mais bazoye bayete. C'est très dangereux. C'est pourquoi il a fallu Jésus à tout le monde pour comprendre à qui ils avaient affaire. À comprendre que bazo tambola naie, mais bazo sosola yete. Et ça n'a pas de belé ba tambola na Jean-Pierre ba comprendre na yete. Zamba pambola mutumo. Amen. Et ça n'a pas de belé ba vendre na Crispin ba ya ka peine église ba comprendre na Crispin te. Azalaka lâche, azalaka méchant, à comprendre kate, azalaka difficile. Bazo vendre na yebe bazo comprendre yete. Pour comprendre nga, comprendre na nu yes. Amen. Si on comprendre yes, on va comprendre nga. Pour mutu na zolan, eza yes. Yo ozano na posa ya koyeba yesu te, oyebi yete. Maintenant c'est difficile pour yeba ngai. Pour nga na zoluka na sala, lokola yesu asalaki, na tambola lolenge yesu atambolaki. Est-ce que vous avez bien? Amen. Si vous comprenez, Yesu, vous comprendrez facilement. Oui. Répentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. D'abord, c'est repenti. Bon, ma partie Bewana. Point en Zoya. Alors, à cause du temps, répentez-vous. Condition à remplir d'abord. Tala moninga tunaye est-ce que yo so bongwami tunaye ngana mona na sepelako andimito aboy tunaye nan ki polo yo zalaka nango soko simbi ko swana soko simbi ko finga soko fingi ko tonga soko simbi ko tonga est-ce que zo la kiseke yo bongwama même ba papa ba champion pe na ba papa ya ko tonga bazali il y a des papas des champions. Abongwani sur base anime. Alors, sur l'appartenance à l'église, la première des choses, il faut se repentir. Zamba pambola mutumoko. Zamba pambola mutumoko. Totangi ango d'après Acte 2, verset 38. Deuxième point. Comment B, petit B, avoir la foi en Jésus-Christ comme sauveur et Seigneur. Et s'il y en a et fils de Dieu. Bakambo yosoko kangiango vina yo échanger. Le sambo na yo komata kitoko. Bomo ina yo pe ko changer. Bomo yego sala nini? Eko changer. Moteme suka biso ya moto lobaka na église to mona yo quand même ndenge mosusu na ndako soke ndo sala bisala sala na yo wana kende ko sala po ko sala sija ko pengwisi ezaka moteme suka kabiso mais nazo yebisa moto moko ndenge oza na église ndenge pe ko sala libanda plus loin ba mosusu ba mema ko swa na longo na ngo libanda memi yango ti wat tine église mon cher kili te sine gaga boy abandi ko swa na wat mususu abandela kana kati David atali bobi malibanda bato akoto batondi na
conscience na bomoto na ye ke awa na yaki ndako ya nzambe molimo nini oyo importe nga mpona banda koswana azoswana na ye azokipe te ya tikesa ndako ya nzambe longolela nga kuna Seigneur toza wapi. Deuxième point, selon Matthieu 16 verset 16 à 18. Petit B, Matthieu 16. Chapitre 16, verset 16 jusqu'à 18. Ok, nous lisons. Simon Pierre répondit. Simon Pierre ayanoli. Tu es le Christ. Ah! Tu es le Christ. Yonde. Christ wana. Le Fils du Dieu vivant. Prochain accent. Le Fils, pas de n'importe quel Dieu, mais le Fils du Dieu vivant. C'est-à-dire, banzambe mususu bakufaka. Basi bakufa pe bakundama. Bato babosa na bango. Mais nzambe oyo Kristo azali mwana. Aza nzambe na bomoi. Azalaka na bomoi. Aza na bomoi. Akozalaka na bomoi. Nzamba pambola mutu moko. Donc yo bongo ni motema. Il faut ndima Yesu wana. Ozala na foi. Ki aza mwana na nani. Na nzambe. Dieu a fait à son temps. Après un temps, il a remis toutes choses au Fils. Fils yende tozote. Et non, il y a qu'une église. Dans l'entretemps, on se tambola en contradiction. Balobi Yesu atambola ki Nicolas Mai. Boniko. Yesu atambola Nicolas Mai. Muto atambola Nicolas Mai. Bateya wa avandini abimini banda bandini. Discussion. Yesu apambola. Yesu apambola ngana za kandenge na zaboy. Banda na ndimela yeti lelo. Donc azoya l'église à Yesu. Mais azondi mateke Yesu akoko sala miracle. Yesu abikisaka. Malade umeli na nzoto boye. Abikisaka ti lelo azobikisa ngate. Lokolo na yambaki mutu moko lobi awuti kitambo. Bato moko bayaki abamoni loboko nzambe. Bake ba memie na makasi. Ayebisi bangonga na tambola na lemba. Nakamba ba église ngina nga susu te. Bango ba yaka nano mona obisope tomoni. Ayena motema ko sukisa. Aleki na consultation. Ayena betie prophétie mususu. Abi papa olobi bien. Mais ngai na tambola mingi ti na lemba na ngai. Église nini na quantité. Apesi nga musala ko sala ni. Yako banda ko exhorter ye. Ayeba ya Yesu. Mais azondi mateke Yesu asana makoki ya kosala. Na yebisi ye tout droit. Ngana lobi na koko peso raison te. Na koki pe ko pesa ba pasteur raison, tout comme na koki ko pesa bango raison te. Ba pasteur bazali ko bondel. Disposition motema na yo ezalaki ndengeni. Poso ki disposition motema eza mabe. Ata na zui Jean-Pierre, na zui Nickel, na zui Joseph, na zui Adolphe, na zui wat. Na zui David, na bengi na pasteur nani. Ba pasteur mosusu tozingi yo 50. Soko sana kondimate, eloko mwe kusale mate. Amen. Ata to sangani 1000. Problème eza ya nani? Bato 1000 basangani me mutu moko. Yo, soko sana kondimate que Yesu peut faire quelque chose. Eloko mwe kusale mate. Zamba pambola mutu moko. Toke papa. Jésus reprenant la parole. Jésus reprenant la parole et lui dit. Tu es erré, Simon, fils de Jonas. Simon, mwana na Jonas. Car ce ne sont pas la chair et le sang qui t'ont révélé cela. Mais c'est mon Père qui est dans les cieux. Pierre, alors bien ozali Kristo mwana na Nzambe na bomo. Azoloba na nani? Na Yesu. Yesu yemoko pe azoloba nini? Ozali moto nesen. Simon mwana ya nani? Ya Jonas. Ezali mosuni na makila nde fongoleli yote. Mais ezali tata na ngai oyo azali likolo. Kolo likambo ya azoloba. Témoignage ya moto moko ekozala lokuta. Mais comme témoignage ya bato boni. Ya liboso ya nani?
Pierre. Ya Pierre, ya mibale ya nani? Ya Yesu, c'est vrai. Jésus-Christ est Seigneur et Sauveur. Et réellement, il est le Fils de Dieu. Soko kote sika bazoba Yesu asa nzambe te. Asa mwana na nzambe te. Bima. Soki pe oyao. Nazombe diswango na makasi. Eza lokola no valigine. Na kofongolo munoko. Na kombelisa yo. Pona koyebisa oke. Yesu aza nzambe. Yesu aza mwana na nzambe. Yesu yemoko aza mobikisi. Na kombelisa na makasi. Soke simbite. Okozonwe lokote. Soke simbite kosani. Okozonwe lokote. Inutile oya. Biso nyonso tozokota kobanda ngai na basali oyo biso tondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi tondima Yesu lokola mwana na nzambe nzambe oyo akufa te nzambe ekeko te nzambe ya libende te nzambe ya mai te nzambe ya buji te nzambe ya bakoni te soko yotoli moto nde obiki biso toza na nzambe ya liloba. Puisque au commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Jésus est la parole. Ah, tala kimpe lingezu angana, alubaki na kuganga te. Alubaki na kuganga te. Ah, yonda yo mutoti ndangana ganga. Yo mutoti ndangana ganga. Nacha wat. De nacha na kitungu. Zamba pambo la mutumoko. Olingo mona bienfait ya elam. Olingo mona miracle ya elam. Ndima Yesu Kristo lokola mokonzi pe mobikis. Ndima ye lokola mwana na nzambe. D'ailleurs lokola na lobibo. Oya yaki malade. Soko ndimika bongo Yesu abikisi yo. Oya yaki na problème. Ye abikisi yo. Solution e monani. Likambo na yo ezwi solution. A cause ya nini? Yaki nino na melisi yo. Na lobike Yesu aza mwana na nzambe. Yesu pe aza nzambe. Tika lobiko ekota na salle mobile. À cause à combo ya Jésus. Même bandoki, même banganga, même ba magicien, ba yebiete, au-dessus ya combo na Yesu, combo mususu ezate. Menase na ye, ba combo ebele ezali. Soko zondi meko salemela yo bongo. Même ceux qui basi ba chaki on a cercueil, même ceux qui basi ba kunda ki on a samai. À cause à combo na zotang, na kaya bandoki bazo salani, bazo lenga, bazo banga, balingaka koyoka combo yote, balingaka kotanga yango te, yango ngana tombo la gaye lokola nzamba lol. Oh yoki moto azoboye loko. Oh non non non. Tika ba science pamba pamba wana. Lebana ye, monsieur. Je vois que tu es trop scientifique, mais moi je suis trop spirituel. Zamba pambola motumoko. Alors, deuxième point, troisième point. Au 16 à 18, hein? Très bien. Point B. Avoir foi en Jésus-Christ comme sauveur, Seigneur et Fils de Dieu. C'est être passé par le salut. Être passé par le salut. Bato ebele. Bazo yako luka mabala, c'est bien bon. Bato ebele, bazo yako luka mbongo, kitoko. Bazo luka mapango, kitoko. Mais obekisa mina nute. Oko zwango ko sala nango nini? E comme mayo na lifelo, zwa lobiko, oye ko pratikale ko pesa melayo par-dessus. Si on est sauvé, à ce moment-là, la bénédiction va t'accompagner. Ozina no lobiko te, mais bien yo no sam, ba pesa reketo, ba peso yo zakaka pambola. Nzambe pesa nga imbongo, nzambe pesa nga libala. Lukana no lobiko, ozwana no sali, po sali après mon kilio, oko kende peti na lol. Nzambe na nga ibele bazo yoka te. Mosusu alobinga na yeko luka lipamboli, ya zolo bananga lubiko. Oui. Biloko na bana na bato ba pesa ka ba yimbwa te. Lobiko ozwi te. Baka mataka biloko mokili ba pesa yo. Biloko mosusu
moto akokozala bapesi ye ebandi kofingisa kombo ya nzambe lipamboli mosusu moto abandi nango tapage po abikisama te oyo abikisama akogere nanu lobiko materiele ekoya nsima succès ate ye lokola asa abikisami akoloba nakorate lola te azwi succès asali nini anyati azwi mbongo atie nini na se azwi moto asali nini atomboli eza na bato mosusu akoza bilamba akoza kolia bato bakoma na sa makolo na ye loba na ye obikisami nano te oyo eza biloko ya mokili biloko oyo ekoleka me lola eza ya seko na seko soki obikisami okoloba tokabola na baninga na ngai mpo na lola mpe tokosala nini tokovanda elongo tokokabola elongo soki omoni moto akabaka te tuna ye nani yo okabaka te oyo okabaka te tuna ye papa botuna nako likolo ya biloko ya mokili akangisa bato nyonso enemi likolo ya biloko ya mokili ayenana na bato nyonso biloko ya pamba biloko ezoleka bao bazwaka yango batika yango bakenda ndenge babotamaki bayaki maboko pamba bazongaka mpe maboko pamba mais après la mort il y a une vie après la mort il y a quelque part où nous serons avec les seigneurs des seigneurs les rois des rois tokovanda na ye elongo biloko ya mokili tozoluka mpo tobika kaka mwa temps oyo et d'ailleurs biloko ya mokili elukelaka bato baproblème ozala na mbongo te omemi ngambo akabaka te maboko makasi bobola baninga bazoluka yo olukaka te kaka kosenga ozwa bayini yo baluki okufa biloko esala nini etikala ya bango natambola ndenge nini Crispin nazala mobola to nazala mozwi akira azoloba kopesa nga bozwi ebele te kopesa ngai mpe bobola te me pesa nga oyo ekoki na ngai. Ok, nous allons attendre. Donc, on continue mercredi. Être passé par les salis. En dehors de salis, déjà la régénération, cause à la régénérer. Avoir aussi quoi? La nouvelle naissance. Mbotama ya sika. Comment nous Jean-Pierre? Mbotama kiteka Jean-Pierre. Yo Zabien. Yo kombono nani? Hein? Persi. Obotama kina komboni. Persi kaka. Si le loka ka persi. Très bien. Demuto. Yo obotama kina komboni. Obotama kina komboni. Hein? Obotama kina kombo ale. Si le loka kaka ale. Ça va. Ngai mawo mingi. Ngana botamaki na kombo mususu. Tango na koli na zwi kombo mususu na kotanga kombo ngote. Na kotanga ngote. Yango la linga kanzambe mingi. Oba limbisaka mingi alingaka pe mingi. Oba limbisaka muke alingaka muke. Na zalaka na zuwa na likambo nzambe. Mutu bazeko benge kombo jento. Yoka kombo jento. Na komo yoka ngonkele. Metango yesu abenge gai. Crispin, Christ pain de vie. Quel changement. C'est ça, nouvelle naissance. Bon moto échanger, na kombo pe échanger. Pour kombo yangonde identité ya mutu. Yo peut changer kombo wana. Kombo wana ba pesaka yo na tine. Ba manipulaka yo pe au moyen ya nini? Ya kombo, changer kombo. Lukata kombo ya sika. Soko kokite, soko za mwasi, yanga na kopesa kombo na Bible. Soko za mobile, na kopesa kombo longola kombo wana. Zamba pambola mutu moko. Alors tolobeli que être passé par les salis, la régénération et la nouvelle naissance. Selon Acte 2, verset 47. Acte chapitre 2, verset 47. Louant Dieu et trouva grâce auprès Acte de tous les combien? peuples.
acte 2. Oui, 47. Oui. Louant Dieu Bazokomisa Nzambe. et trouva grâce auprès de tous les peuples. Auprès ya bato. Et le Seigneur ajoutait chaque jour Ah! à l'église ceux qui étaient sauvés. Le Seigneur a ajouté chaque jour ceux qui étaient sauvés. Il a ajouté où? À l'église. À l'église. C'est que Baoba Yak en église. Parce que Baoba a déjà sauvé. C'est de ce verset. Merci. Merci, Amen. Il y a qu'une église pour se la sauver. Et non, il y a une église pour qu'on t'allie fait l'eau. Comment tu as mis ça là qu'à la salanine? Yozo banga nzambete. Mais ça là qu'à l'okote n'angoti wat. Si on s'en kilit wana yokotaka. Ozo yepe église ozo salanine. Ozo ya nango. Ozo mekanzam. Oko yoka. Tuna roi oyo nani? Roi otote ya kinani? Ah? Sankerim. Akangi Juda na boumbu. Ya Jérusalem na boumbu. Alinga kanga pe nani? Juda. Akangi Jérusalem. Alinga kanga pe Juda. Mokolo moko amona makambo. Ba soda na batu combien? 185 000. Bala mugana tongo bibem. Mutu abomi bango. Ayebanite. Abandi mbango. Akena Ninive. Akeko bomba mananda kwa nani? Yanganga na ye nzambe na ye. Kanda ya nzambe. Elandele yeti nanda kwa nani? Yanganga. Bana na ye. Baye na mopanga. Balubi papa olukele biso pe ba problème trop. Obomisi bato. Esengeli moko akufa po ebele basala nini? Babika. Bazi mopanga basala nini? Ba papa ye. Nanda kwa nani? Ya nzambe na ye. Na parle na ngina ye bisa. Motomoko na ba kisi na yo na ba loge na yo na kindoki na yo ba meka kanzambe te meka mokolo moko okosuka lokola roi Sankerim nzamba ko surprendre yo azoye bisa motomoko nzamba ko sala ni mama moko azoye bisa nga umoni na bongoli même otema me biso nyonso famille mobimba tozaka na singa na biso aloketo soki na longoli singo banoko bakobomanga po ya biso eza habitude ya bino habitude bozala na singa bozala na boko kaka ekobetela mokolo mosusu balobi bazalaki kobakisa na eglize bao bazalaki kosala nini kobongwama estce yo obakisami omiyeli yo moko to babakisi yo po obongwami point d'interrogation minute na ngai etikali moke point 2 être baptisé au nom de Jésus-Christ. Selon Acte 2, 38. Token a partie B wana siko. Acte 2, 38. Partie B. Repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Repentez-vous que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ. Bobongwama. Ete moko na bino selen. Abatisama. Na kombo ya nani? Ya Yesu Kristo. Banda o ya osozo batem. Nazo tuna motomo. Osozo batem. Ego ya problème ezate. Mais ko vanda bo sans batem. Ezola ki sa acte public te po batem ezali témoignage public bato bamoni ayaki akomi convaincu akepe na maya salini abatisa. Ya ngonde ko la ki sa ke osali pa. Ya mascarade te. Toko le bela baptême mukolo mususu. Esili hein? 5e point. Na chite wana. Point 1. Persévérer dans l'enseignement des apôtres. Condition. On a quoi appartenir à l'église et à Christ. O leki na baptême après o tikali ozo salani ozo persévérer na enseignement ya banani ya bapôtre et là mo balinga ka enseignement te kaka délivrance balinga kaka prophétie na boyango Bible lobi te ke bazali ko persévérer na prophétie na délivrance mais na nini na enseignement pas n'importe quel enseignement ya banani ko
ya bapotre enseignement etongaka, enseignement ekolisaka kondima ya moto, enseignement ememaka moto na mozindo na molende, enseignement efongolaka cerveau ya moto. Balobitake bazalaki koyena enseignement, mais bazalaki kosala nini? Ko persévérer. Ils étaient là chaque jour à Kilit, chaque jour ya mateya, bazoyoka mateya. Soka yoki mateya te. Ah, lelo bateyi nini? Nazu empêchement vraiment. Azo regretté. Aza après même avant kendenda aleki na église. Demuto, pesanga ba verset wana bateya kinini. Aza après ya kokende pa ya ndeko moko, Mama Brigitte, okende ki église. Bateyi nini? Pesanga pe ba verset. Atala kaka ba verset wana. Atali ba verset. Ah, on a regretté explication. Nana teyaki. Ah, moi commentaire na ye wana na raté. En tout cas lobby na kozanga te. Voilà souci wana. Soko ozangi mokolo moko na makolo ya bantoma, ozoyoka pasi na motem. Soko komi na point wana, comprendre que okomi mondini. Okomi mo Kristo. Tango souci wana eza nanu te. Ozana mombongo na yo, lelo na teka ka fort. Lelo na kende ko luka marchandise mona na kite. Toboyo luka marchandise. Luka marchandise. Mais les églises salanine. Kende mo sala, après mo sala salanine. Yaka, oya kosala te, aliate, mosala pesa accompagner nanan, nanzam, tala moninga, la fatigue, il y en aura toujours. Nzoto ya mai na makila, soki tongo etani obimi, fatigue e kozal. Na ninga kate mutaye bisanga na lemba ki bongo ngandenze te na lemba kate. Ba obaliaka mapa batondaka 12,000 pains tikalak, bazalaka libanda. Tango bandiaki wana, bao basaki na mboka apansaki na bango. Kaka bao bazalaki wana, c'est que pour mona bolamu na ensemble, kaka ozala na présence na ye. Muto asambela kana par mois yaka 2 fois. Par mois 2 fois. Naza mwana elam. Elam ko kanisa te soko le bien elam nde obimi spécial. Loba na sambela kana église à Jésus Christ, ça me fait du bien. Elam ezaka ka kombo. Soko lobi nanga église à Jésus Christ, motema nanga tondi na SM. Pour na yebi ke ba condition et pas na yo kozala rempli. Selon aussi les sawana acte des apôtres 32. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres. Boyebi esungaka, boyebi bikisaka, boyebi tombolaka, boyebi pesaka bozui. Puisque quand il m'a commis des trésors nyonso ezali, il y a sagesse, paix à connaissance, richesse, et ça quand il a savoir, na boyebi, nzamba traitaka na ba ignorante. Yo linga kaka délivrance na prophétie. Prophétie on peut ba yebisio. Est-ce que chaka na pratique? C'est le acte wana. Acte chapitre 2 verset 42. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres, oui, dans la communion fraternelle, dans la communion fraternelle, bomoko, communion fraternelle, boyokani, lisanga, bolingo, bazolinga na nano, bango na bango, mais soki na yene église, o bazolo baba Kristo wana, nzambe na ngai, balinga na kate, o bazaya Paulos, o bazaya nani, ya Paul, o bazaya nani, ya Pierre, nani asalaki église kati na ba? Yes. Moko alonaki, moko asopi mai, moko liseza nani, nzamba lola. Yo zana bipona pon, ozana ya yo groupe, ozana ya yo bato, ata asali mabe yo kote la kayeka. Mais bango nyonso bandeko kati na nkolo, telema na kati kabola, boza bandeko, boswana te, boza bandeko, bowela na te. Mais yo soko yaki ya kingani, mbala moko koti, okomi mutu ya kingani, po yo kabola kanaye, po yo lingaka ye, bongo ndeko na yo, olingaka ye te po na nini, bo lingweza ya nzambe, futa nyongo, nyongo eza ya nini, ya kolingana, na makambo nyonso mokili, o eza pasi eza bolingo. Tunangeza pasi po na nini. Milo yo muto tuninga zela na répondre yo bolingo eza passe muto azoboma ozolinga ye muto azotonga yo ozolinga ye muto azopimela yo ozolinga ye muto soki amoni yo aboyi
yo osanini ozopusa ye kaka pembeni nde nyongo yango wana ya kolinga bato me bato bazosaleni bazolinga yo te me soko olingi osilisi nyongo nazoteya mama moko nazoteya papa moko silisa nyongo nyongo eza bolingo kati na yango ezo englobe les 10 commandements oyo asilisi nyongo oyo Yesu akolinga ye, Yesu akokangola ye, Yesu akobikisa ye, Yesu akosalela ye bolamu banda lelo soko futi nyongo oyo okotambola na bomoko na Yesu. Yesu alingaki meme banguna na ye. Ye azoloba boya alingaka bato na alingaka bato fort me bato nde balingaka nga te bakomprenaka nga te. Ye alingaka bato na alingaka bato me na alingaka moto ayoko na zoloba mpo nga nde mokambi na ye. Moto azolinga impose nga volonté na ye. Tokoyoka na ndenge ni nga nde papa nzela yango oyo yo olingi te nga nalanda nzela na yo tango nga na kokwe yo kotombolanga na mitunaka soki nga Crispin na kwei bato boni bakokwei. Nzamba pambola bino. Amen. Asilisi wana.